Bonjour à tous, bala nzambe partout bozola dabiso bisika bozali, bote na kombo na Yesu Masia, ezangai votre humble servante maman Pierrette. Maman Pierrette Bachinde oyo bomesana to mesana, bozi mo mesano ya kolanda biso mingi na kati ya espace ya émission oyo ya prophète Ngoyi wa Ngoyi. Bande ko nyonso oyo balanda ka prophète Ngoyi wa Ngoyi na ngomba, na bi ke tango bomoni biso bo sepeli vraiment to na nouveau numéro, to na ba numéro ya sika pona ko yebisa bino ko expliquer bino ndenge nini nzambe azotambola na musali parce que awa na prophète Ngoyi wa Ngoyi ezate ke yenda za liboso te nzambe nda za liboso ya za na se donc nyonso azo saleza o nzamba azo ebisa ye asala to lexaki na émission eleki botalaki ndenge bande kona biso botaki na 4 jours bomonaki na 4 jours ndenge batu babikaki vraiment TV za radio télé sabino chaque jour awa eza soki oye na problème na yo pe il faut za na foi na yo ke ndenge nazo matana ngomba na kondimalanga ke nazo zonga na solution ke problème wana ekoki jamais ko continuer tika la libelate to lo banzamba za le tout puissant mais pourquoi problème nous oscillate yaka na ngomba donc na yambi lisusu le prophète Ngoyi wa Ngoyi azananga nazo fungola émission nanga koloba bonjour prophète. Bonjour madame Zamba Pambola yo. Amen. Boyemba la muna ngomba. Amen papa, merci Amen. Beaucoup. Merci. Tozo continuer na prophète. To fongoli émission na biso na question na biso ebuso ya koloba boye. Okoki ko rappeler batu o bazolanda biso nyonso thème ya année 2020 ezalaki vraiment nini? Thème tozana yango ezali année ya kozwa ba décision ya minene. Tozwa ki yango na Job balobi si tu prends une décision, il se réalisera pour toi. Donc ezali na ba décision o ezali très très important ya maman place azali, ya papa bisika azali à prendre ba décision puissant sur vie naye, à prendre ba décision puissant sur misala naye, à prendre ba décision puissant sur mariage naye, à prendre ba décision puissant parce que zalina mingi okomona muntu azwi décision que il faut na bala mais on est après à faillir na décision, à décourager à cause ya babitumba, à cause ya babokilo, à cause ya ba réalité ou azo vivre. Zomona peut-être muntu alota kaka bandoto ya kolbana lota kaka libala ya mulili na lota kaka mobali ya mulili mais tolobaki zali ngonga ya kozwa décision ya makasi ya kuaffronter mulili wana ezala na musala kozwa décision ke ba oyo bazozwa ba salaire baza batu lokola yo kolanda nzambe parce que décision bible lobi soki ozotonga sans ko consulter nzambe ozotonga likolo ya zelo. Donc ezala mariage, ezala musala, ezala voyage pour na ozwa visa, ozwi décision d'abord avec le Seigneur. Denge tolobi tozali na 4 jours tozo bandalelo na banzi tozo kota kuna kalate pona babatu bazwa ki ba décision ya minene. Ba oyo bauti musika, bauti ba matadi, ba mususu bauti ba Angola, mais lelo tozo loba bazali guéri. Na 10 jours nzamba sali lisusu ya minene. Donc eza année ya ba décision ya makasi ya koloba année oyo ezala lokola année mususu wana te. Vraiment tozo continuer na yo année à décision, année à makambo minene c'est bien. Tosili saki 4 jours na émission eleki. Batu balanda ki na 4 jours ndenge batu babikaki. To annonça ki 10 jours et puis to annonça ki problème à mai makambo belé. Mais na 10 jours oyo to annonça ki tomoni bana nzambe babiki batu baye turo ebele vraiment et puis babiki ba aussi par-ci par-là balanda ki biso kaka ndenge pende ko azolanda biso na télévision wana fandi balanda ki biso peka lokola yo me bataki fona bango bakomaki babiki message ni nozo ebisa na bana nzambe oyo babiki pour na guérison oyo bazui parce que za na batu mususu ayebo ya biki akei amona na lisusu te abiki akei abosani nzambo abiki saki message ni nozo ebisa ba message ezali kaka bitumba bitumba ya bato oyo batiaki yo malade esili nano te
Zambia kuma madame Pierrette batu babiki ya solo batu babiki sérieusement ba message kala te tokota na ndako ya Nzambe conseil ezali kaka suivi parce que ezali na muntu abiki akelibela ezalaka bien te ata obiki ozobenga atake olobi okoyangomba te ozobenga musali ya Nzambe pona suivi po musali ya Nzambe alandelaka yo après guérison après du mois parce que talezana batu babiki après 10 ans. Lokola mama mso yake na mwana ya kovimba na se ya nzoto ya kovimba makasi le loto la muki nyoso ezalaki ya kovimba elimwe ozomona pourtant batamboli na ba hôpital batamboli na ba hôpital le loto za na témoignage mususu lokola témoignage oto ozomona ya ndeko bakangaki na Turquie na poto ndeko na ye tokoti na ye na prière moko kolika na témoignage tokoti na prière parce que lingaki akati sakota Grèce bakangi na prison mais tokoti na prière awa Nzambe alobi avant 7 jours ekoka eloko ekosalama 4e jour kuna na 23h bayoki kaka na Motorola elobaka balance elobaka na ba prison bazobenga kombo ya sere wana bazaki ebele bayo bakangaki po bakota Grèce c'était babingi kaka ye moko abimi awa tozolo ba église nyonso toza en contact tozosolo na ndeko na ya kotato lao donc kaya ndenge wana ezosenga muntu azala siko na suivi Zamba salilio balongolio na prison il faut siko suivi même appel ya pamba ezalaka très important. Vraiment. Siko yebisana nuna bandeko o bazolanda yo. Batu nyonso bazolanda o balobi maman Pierrette et pas prophète ngoy wangoy batu babika kaka. Batu babika kaka. Siko yo moko esalaka yo ndenge nini? Émotion wana ezalaka ndenge nini? Tango mutu aina ba kaneti exemple na pesi ya mwana wana yaki sexe na nyonso ya mibali ezaki vraiment ya kuvimba mais aza mwana muke. Osalika ka prière mwana zongi normal na seconde. Siko yo esalaka yo ndenge nini tango ba miracle ezosala matiko tak bongo. D'abord, merci beaucoup. Maman Pierrette, ça c'est vrai. Parce que tango nazoyamba mutu auti musika yawa na ngomba. Tango azoya na ngomba eloko ya liboso ezalaka azamu paya na ngai. Ezamu paya futi transport. Abina ke komona prophète. Il faut en tout cas Nzambe andi matemu paya wana azonga na soni. Ou bien ngai pe natikala na soni teke muntu afuti transport aye azungi kaka ndenge ayaki donc tango na moni d'abord guérison ya mwana oyo nzoto sexe ezalaki ya kuvimba esili na miso na bino ekondi azongi normal donc eloko ya liboso ezalaka esengo moko esengo te ya koloba ko chanter non gloire nanga te esengo koloba Nzamba tikinga nano te amen tikinga nano te wana de vérité vraiment amen basango osambeli muntu abiki te inquiétude wana ezalaka na bangomba oyo muntu aya kaka zonga sans kobika inquiétude wana nde ezalaka mais tango tomoni guérison ezali d'abord esengo koloba Nzamba tikinga ite vraiment esengo koloba Nzamba tiki yote okokisi kozala na idée ya première église ote ya kana vina yo oui tango bandi musala Nzambe oui ezalaka wapi na Kabongo na Olo Mami donc na Nyembo en vérité na yebaka kote ya te amen ngai nazibu pasteur ndenge nini nazibu musali ya Nzambe na cadre ya ba pasteur babandaki kukufa mingi na église ya 37e communauté na Nyembo pembeni ya gare Kamungu baoyo bayebi province ya Olo Mami pona zamulu bakati ya Kabongo ngai siko à travers des révérences Mbalobi to pesa nano oyo bu pasteur a dirigé l'église à Nyembo tout à soki bakolia ye parce que baliaka déjà presque 7 pasteurs donc ngai nazwaka bu pasteur ya risque à cause ya don des révérends représentants ya district ya lobi to nommé nanu oyo azana don total soki bako bakoliana oyo azana don mukolo tokei na ba choriste ba orchestre zo yemba to komi kuna ba beti ba masasi ya pupu wana ya nomination tango ba vandi singa liboso na yebaka kote ya te alors batu babandi koseka o révérend pasteur wana bafingi biso ndenge batinde biso mwana muke à l'âge ya 13 ans et 6 mois
tango na telemi eloko ya liboso ezalaka na tie maboko likolo na ba ancien na ba diacre na ba diaconese batu bakweya église mobimba muntu azonga na malade azalaka te. Donc esengo ya liboso wana na santaka yango soki muntu abiki ti lelo na santaka yango esengo wana. Vraiment, amen. Avant tokende na ba témoignage oyo ya 10 jours oyo kotala ndenge nzambe vraiment azosala à travers prophète Ngoyi Wangoi. Nzambe na ye azanano. Nzambe ya Abraham, ya Isaac, ya Jacob azanano. Donc ba pasteur nyonso nanu bafukameli balte. Ezana basala nzambe solo bazana kati ya Kinshasa awa. Prophète Ngoyi Wangoi aza parmi basala nzambe wana. Avant tozonga na église totala ba témoignage to lobina no mukeli kambu ya mai. Na mona ki obeta ki sete pona makambo mai e komi na niveau nini. Nzambe apambola papa mama bisika ozali même tango to annonça ki likambo ya mai to annonça ki mais on ne pensait pas que ekozwali royo ezui. Nzambe apambola yo ko dépenser mbongo na yo ko sala sacrifice batiyo yango yo awa. Batiyo yo bosombi sombi yango yo awa. Donc mbongo nyonso tindaki ekomaki na maboko malamu. To sombi déjà totalité ya batiyo oyo moni pona tango tokokota kuna 10 jours batu banyokwami makasi pona mai. Batu basouffrir talaka kambule zobeta te pona kotoka mai kuna musika. Donc ozomona muntu ayaki maladi abimaka kende koluka mai tozwi batiyo ya mai na batu ya régie des eaux bayaki ko confirmer mais etikali kaka nini main d'œuvre po batimbola ko banda awa to vandi tikuna na prince ezali distance ya batiyo esi ekoki me main d'œuvre de tozangi yango wana tozoloba ke Nzambe oyo apesi yo ngonga olanda biso na nzela ya télévision oyebi ngai te omoni ngai kaka na nzela ya télévision me nazanganga Nzambe nayebi ke souffrance ya mai awa ezali souffrance moko ya makasi batiyo eye etikali bato ya kotimbola na main d'œuvre même ezalaki mbongo ya likambo même ezalaki mbongo ya koloba ezali mbongo ya koloba ofutela ndako meka Nzambe oyo tozoyamba bikelamu ya Nzambe awa souffrance ya mai ndenge batiyo emonani main d'œuvre soki tozwi yango kaka lelo oyo tokofongola mai awa pe ndeko ya kamera ko ya filmer ke musala osalaki ekoyaki na mabele ya mabete na za musali ya Nzambe te oyo ya koloba soki tolobi mai tozwa mbongo wana esalela makambo mosusu te. Mais exemple yango oyo mai tolobaki ya batiyo yonso yango oyo batiyo ekoki vraiment Nzambe oyo tovandeli awa Nzambe oyo azobikisa awa akota na likambo na yo apesa yo lisusu grâce kaka na numero moni na se wana 081 503 2293 ezala bateka yo lokola Joseph ndenge batekaki na bandeko na ye ezala batekaki musala na yo ezala batekaki libala na yo ezala batekaki santé na yo komi kaka bazoloba ke ozali maladif mais na yebi eloko moko Bible lobi yo na bilanga ya Nzambe na ndako na yo kota na bilanga ya Nzambe akosokipe na libala na yo Nzambe akosokipe na musala na yo malade wana balobi kaka poto tozali na bato badeklaraki ke bakende kaka poto me aye kaka na ngomba ya prophète Ngoyi Wangoi epe Nzambe asaleli ye. Donc yo na bilanga ya Nzambe na vi na yo sala nyonso o rejoindre biso ke otinda ta na mpesa kaka oyo muke ozana yango wana o décider ke ngai pe bato bamela mai na mutoki na ngai bato batimbola mai ekota main d'œuvre wana ezali main d'œuvre moi soki omoni tosengi yango na télévision parce que ezali kamwa mbongo moko boye oyo tozangi na minute oyo bongo wana tozangi yango Nzambe amona yo abikisa yo akangola yo ata batekaki vi na yo toyebi ke Joseph bateka ye na Genèse 37
Genèse 37 verset 23 ozomona bateki ye bakanaki baboma ye babwaki ye na citerne ya mai po akufa mais Joseph akufaki te tango wana ozomona tozo invité oke main d'œuvre débloquer biso na ngonga oyo mukano na yo ya koloba o soutenir ekokanga ekoloba balanda pe na no témoignage na église après tozonga vraiment papa ba rolanda témoignage parce que tozo kende poto kota na ba témoignage na bi que boza vraiment branché partout bozo landa bolobi maman Pierrette batana ba témoignage total oui bozo landa ba témoignage il y a il y a 10 jours botala bandeko ba otuko kota na retraite oyo il y a 10 jours makamuni nzamba sali bango et mandili makinga tango se wana témoignage qui nous a télé na kolanda papa di c'est le habita qui libéra oya koma tango témoignage ndi ngapa de maladie ya bikina ngo we difficile ndi ngo penga pena na ndi ngo na zaki décision ya 2021 na ratati 44 jours na raté tango ba publier 10e jour 10 jours na voté na ozana motif na en tout cas, nous avons une minute où ah, on a fait 20 jours. On a fait 20 jours. On a raté 4 jours. 10 jours, on a oh, fait 10 jours. Ah, on a raté. En tout cas, on a une minute où c'est ma ici. Donc, oh, et nyonso. Aïe, moi, dans la maladie, à Tema, aya, wanzama ngoyongo, azosa. Walikuja hapa na malaria ya miguu. Malaria ya miguu Naisha pana kama miaka 2 alishaki. Miaka 2 angalia hapo kule ku. Mwili kwa nitetemeka namna yote hata zinapona me sio nitamshukuru Mungu. Miaka 2 ya magonjwa ya miguu. Sasa kimya. Kwa miniti nasikia kimya kulota kama mtu apata matatizo leo. Haleluya! Unasema nini na mtu mwingine kwa magonjwa kule? Tena kwa sasa yake ndio sasa nafuata si posho mbili na lala huko. Posho mbili. Hivi niko na lala yangu tu. Njoo ya Mungu akuponeshe. Mungu aniponeshe na sababu yote nikaona mangune chane mwisho yangu. Mwisho yalo hii. Haleluya. Bebe na Yesu Mama Bijou. Deta kangonano po utimpe musika. Ana ese ko témoigner. Que va le biso nzamba solo bikamo fo témoigner. Nazaki na problème na lokolo et mumeli. Et depuis 2003. Lokolo cela n'a passé yaka brusquement avant na défendre. Avant de préparer pour na défendre na ni travail na fin d'études. Depuis 2003. 2003. Na ziba traitement. Na sali nyonso kisi nyonso euta bapote euta wapi na mela na kota bakini lokole bongate ngamoka na zo décision na tiki comme tout vandika boy tozobeta lisolo na bi nga en tout cas na nimela na ba prophète sina za o benga na o yaka boy na kenda kate na tena na za anti ba prophète na kenda kate papa mais nzambe ya mama oyo mama Pierrette apambola o mama alléluia anga betelinga lisolo ya papa ya papa prophète ngoyango na yoka ini te lo moyo lo belinga ketelema kende banda mukolona na bise ngana uti matati alléluia okuta na zoya il faut na matana oh mama Bijou 10 jours et bandi kuna il faut zala okende ngabi mama za calme na okende au foot transport ko ta matati oui na ngana iya premier jour motema na ni komi kilo abi est-ce que prophète on a ça quoi ba prophète mususu te ngabi te na lali nazo sambela pour quand même na ndako ngabi oh mais maloba moko zo isanga kende kaka donc na comprenez que non ezaki jour na nga ya délivrance elle na lekitaki 3 jours 4e jour na esi ma Pierrette pas au benga nga ma Pierrette en tout cas au na zo honorer parole na nga dimanche nga na ngomba nazo kende ngomba na wana na bengi pe bon ma Pierrette na yebi kuna tena osala ndenge nini abandika ko expliquer nga bandeko na nga lokolo eza elo mo ba takanga na yebi te soki balinga te na sambela so nini soki kaka na koti ata na ba église na biso konga za catholique soki na koti kaka na église lokolo bandiko sala nga pasi
okosambela te ozoka ezoswa lokola batie babiloko na kati de okokoka te il faut air moko banda kobetaka ngo boye air moko boye donc il faut vanda kaka mukwana air nazoya nabengi mpe na papa explique nga mama Pierrette atika nga te muke mukabengi okomi wapi na bien mama nakomomela na pe papa esika mo nazokende nazokoma kaka te nasila lembi okende kaka kokoma na bandika air na bandi mire oyo bamoko ebloqué lisusu mais air na longwa na ndako na ye na yokai na nga bien pour na komela ke pa petite sœur na bandali na yokai na nga bien mais air na komika na ebandela mire na komina bi ma bien no yoko yoki pe mangadi mama soko yeba makanda omona nazo kende kaka na kolemba te sata na linga kolembisa biso soka yebi ke no lipambo leza na nini na neza pembeni donc na kumisi nzambe kokoma pe kaka na komia mala moko papa ayebisinga no problème na wezanga bite papa na yoka lokolopati mala moko abondela pona nga elekela nga banda na botama nazomona penana ndenge malade ezobima mi suisse teleminga bitomona ki biso nyoso misite non na banda koyeba lisusu kosala mouvement te sina yaki odo na yaki na makasi nga biloko nazaki déterminé nabi il faut na koma kuna pona yoka pe basanga ngomi il faut na koma lokola na koma ki antuka nzamba saila nga linene banda mukolo wana nazoka susa ka douleur te mukomsuku bayebisi nga no natuni ba ona bokende uzwa mai kuna na sele kitanga bite na okokate mais tant que tozobondela na mutu nzamba zotakisa nga yebisi nga non il faut kokende parce que so biki mukwana na kitina na yebisi bandeko na nga tokei kuna na sele kuna toke osukola nga na okita kutu na nina sandal papa yebisi nga ote il faut la teli papa zenga papa na keka kaboy to komi suli boto kuna mama moko ayebisinga mama yozo kitana na sandale ya talon boy okokatenga mama na okoka na kombo na ye na kita na sandal nanga na zongi pe boye na sandal nanga je dis lelo vraiment bete na yesu ana makoko merci koyo lokomi ndengo boya kama prophète antuka na boya la bango parce que na mona makambo to basala ezala lokuta eleki na moni nzambe oya yo azana bomoy ana bomoy kamba pambola yo amen mtu moko tazo ya ozalobiko awa anuka abebisa ministère amen wala kumana zolo barango ernyo so na zo sambe alleluia ezala o batu o biyo zo bikisa parce que zape na batu mususu bakokote la bango baye ko luka lobiko awa baye po babebisa musana wana ala kila mama ala kila mama na ya mbili pamboli wana alleluia wala nzambe azwa lokumu vraiment touti kolanda ba témoignage tomoni ndenge bato bazobika eza na mama moko babengaki ngai alobi mama Pierrette tuna prophète ngoyi wangoyi question oyo ngai mutu napesi yango nalingi nayeba naza catholique nasaleli nzambe na église catholique tamulai mais nazotala prophète wangoyi namoni place asimbi bato te azotutuka te esaleli wana eza ndenge nini secret na yo alingi ayeba. Merci beaucoup madame place azali aza mama oui mutu nyonso azali na ndenge nzambe abengaki ye oui mutu nyonso diversité des dons mais le même Dieu qui opère tout donc mutu nyonso aza na ndenge nzambe abenga ye eza na mutu mususu po mulimu musantu asala il faut sauter il faut aganga oui ezali façon Saint-Esprit akotaki na nzoto na ye mais avec âge oyo toza na yango depuis âge à 13 ans ti lelo oyo talaka ka âge oyo ekomi wapi na mandefu ebimi biso kaka na musala oyo kala te basuki ya pembe na mutu mobimba donc toza lisusu bana mike wana te ya kotuntuka ya kosote kosimba bato maboko na simba kame ezali penza priorité te parce que ezali na puissance ya nzambe oyo esalaka sa oforce surtout na boyaka mingi koforce kotia muntu maboko ti muntu akweya abanda kobaluka na mabele na kei azobaluka lokola malade ya ndeke biloko wana nde eza lisusu au niveau na ngai te spirituel. Amen. Oui. Vraiment na batu nyonso oyo bazolanda prophète Ngoyi Wangoyi nayebi ke eza na ba pasteur bozotala eza na batu ndenge na ndenge pasteur mususu fa zolanda yo alobi est-ce que maman Pierrette soki na invité prophète Ngoyi Wangoyi aya côté ata na séminaire na église na ngai ya koya okendaka na ba invitation nakendaka
nakendaka pe nakendaka te nakendaka pe nakendaka te parce que pour okende koteya il faut nzambe apesa yo message ya koloba kende soki ainvite ngai eza ya solo nzambe aconvaincre ya invite ngai na kokende nasali mosala ya nzambe me acondition ezala volonté ya nzambe ezala ngai moko te nakei me nakendaka na ngai nakendaka me ezala volonté ya nzambe parce que oyo obimi awa na ngomba okei kosala séminaire muntu amoni loboko ya nzambe te akwasa sere invitation wana mieux vaut que tango azo invite ngai ezala volonté ya tata nzambe na koya na église tosambeli awa pe naza na bapasteur ebele kutu na milulu ya 10 jours oyo eza na bapasteur bayaki kosambela me napesi bango bateya ezali te ke awa nateyaka kaka ngai moko te napesi bango mpe bateya mosala ya nzambe il faut ko reconnaître grâce ya moko na moko muntu moko te azali na don koleka bato nyonso te muntu nyonso azali kaka na ndambo oyo nzambe apesa ye ngai nzambe apesi nga don ya miracle don ya guérison don ya bikamwa bato bazolongwa na baprison na priere kaka ya pamba mutu mususu nzambe apesa ye don ya enseignement ya kuenseigner mutu mususu nzambe apesa ye interprétation me ngai nazali na don oyo nzambe apesa nga depuis âge ya 13 ans et 6 mois na mboka na kabongo na katanga kuna donc ti lelo oyo don wana ekimi ngai te na ndenge navandi na zamba oyo don wana ezali kaka yango oyo moni bato bazoya biloko ya kovimba ezosila donc par exemple mama mwana oyo azalaki ya kovimba sexe ndenge wana nalingaki nabanda kofina sexe wana kofina yango po ekonda vraiment impossible vraiment impossible ezalaki kaka lusambo kaka parce que okosimba ye ndenge ni parce que azolela libumu ya kovimba okofina ye po ekonda eza na makambo mosusu ezali difficile même osimba muntu eoseraka miracle esalama donc 4 jours tozobanda 4 jours oyo jeudi oyo jeudi tozo na 4 jours oyo tolobi na décidé oyo atekaki vi na ngai parce que ane ezali andi kaka ya badécision na décidé oyo atekaki vi na ngai asambwa oyo atekaki libala na ngai asambwa oyo atekaki parce que bato batekaki Joseph basambwa bafukama liboso ya Joseph nazotatola te oyo ateki santé na yo akofukama oyo atekaki visa na yo akofukama. Moi je crois au miracle tozali kaka na posa ya ondima place ozali kosunga biso na finance ya koloba muke na yo na nzela meme ya M-Pesa to na Orange ni ba numero wana eza ba numero na ngai ata na Western Union en tout cas parce que zali na ba mususu batindaki na Western Union mbongo tokena tozwi to baboyi aboyi alobi bomeka te koloba kombo na ngai alobi soki loboko ya droite ebonzi ya gauche yebate amen donc toboyi koloba kombo na ye oyo abonzaki na Western Union donc tozali na problème ya batimbola bakotimbola 700 mètres soki batimboli bakangi batiyo yango mai eyaka te eye donc papa mama kokanga mutema te c'est que j'essaie osungaka misala ya nzambe oza na don wana c'est pourquoi lelo oyo babomi yo te c'est pourquoi lelo oyo oza se retrouver en vie malgré bitumba ebele mais likambo nini esilaka te 4 jours yango ezobanda oyo jeudi vendredi samedi dimanche tokosambela 8h à 12h topemi 15h à 17h topemi tokoti na veye na ngai moko na ezalaka teke na bengisi bato boye ngai na lala na ndako bato bazoveye te na modelaka na prechaka na intercedaka 4 jours wana tokutana vis-à-vis tokolonga bitumba za na yango jeudi vendredi samedi dimanche. Donc naza sur bo lundi vraiment programme bien prophète à Pesibino tant que tozolo ba 4 jours balobi ke yo za na problème otikali na ndako yo za na problème oza partout atoza libanda mboka so moni solution ezate benga soki okoza na Kinshasa a okoki koya yaka eza musika te eza na kimwenza mission okozwa transport soko uti rond-point Ngaba na rond-point Ngaba ozu babisi ya kimwenza mission okomi na terminus olobi na zoluka église ya prophète Ngoyi Wangoi to na zamba ya la bord place batu bakenda kosambela soki pe uti na Ipen ozu ba taxi zo kende rond-point Ngaba okiti na Bel Air
otuni bana moto nazo kende na ngomba ya prophète Ngoi Wangoi kuna na zamba ya la bord vraiment awa nzamba zali ngomba nde makambu ndeko boya awa na ngomba 4 jours ezobanda problème na yo umeli situation na yo umeli ozoyoka soni koyoka soni te zwa makasi telema na problème na yo ya komeka nzambe ya ngomba tozongi na Regina Yannick Tuyaba tolanda lisusu ba témoignage ndenge nini bato babiki na 10 jours oyo. Zamba sali nini mama? Zamba sali kama mpona ngani. Utaki wapi nanu? Na utena Kasavubu. Na Kasavubu. Beta tangu ya Nzambe huyu asaliliyo. Zamba sali na bikama ndo pasi. Dana yaki nzaki na ngaite. Mamaladi o inaili pase utaki. Nyoso zaki bataki. Asibanguya na ngai bakufisoni. Bela ki maladi nini? Maladi kaya makolo era nyoso bakisi na meli andenge na ndenge. Bamsoke nena bamboka balongosala bakato banzolo basasi baninga bite na mboka na kokende te kaka nena moni papango yango na montagne na kota papango yango na okende kaka ima mwana boka kana abna ke mboka te mama kende na no de Jésus pour na Yesu ndimi neke nikokufa musika abe papa pango yango isa ngana papa na ndala na oke papa pango yango abna ko jambongo même ko def na kokende ti mtongo tani na sokoli abe papa chilanga mai bana basali nyonso ota kolia o me mabunga na ko melo kote na kolia pelo kote malo bana kolia na ngai malo ya Nzambe kola ko batela na kotela zokende na ko o me mabunga na ko me pe funga te na nena za boyi mafuta na nge bongo ni funga na ngai na ko ke nzangu na post na bika na kombo na Yesu pona meli bakisa ndenge na ndenge ba mzuso kene ko longola sha ba mzuso to kende bo papa do tele ko pa do tele ko te ndena Kelimba papa pango yango ikaka na mutani na kokenge na kubika na kombo na Yesu kona zana ilika pa Nzambe na ngai wasaleli ngai ninga Nzambe wasaleli ngai na kumisi Nzambe makasi o ngako la butu moko lala te ko fanda te na sala boboyete likolo moko na zokola koto mona lala kote ezate abinzana siko zo kaboni mama na yoki bien makamno so bien makolo bien o yiko para tamba Kima kambangu ya aji na yoke ndio vanda. Tobeteli Yesu wana maboko. Bande ko balanzi na hivi ke bolanzi ba témoignage bo sepeli. Na lobby TV za radio tenga maman Pierrette. Ba témoignage on a fait bozomona. Ezate ke topesa ki mutu moko mbongo aya ko témoigner te. Ezake mutu aye vraiment na pasi na ye abiki. Nzambe o azosala na ngomba awa na prophète Ngoi Wangoi aza vivant. Aza Nzambe akoti nanu na mélange te. Nzambe bazo sangisa te. Aza Nzambe ya mubesu ya fresh. Azo sala. Donc nde ba témoignage wana bouti kolanda. Na lobi prophète tozongi susu muke na ntotu na question oyo. Oui madame. To yebi mingi na ba église ezande ba mama. Ba mama bazalaka na moiselle moko boye, ambiance moko boye ya kolanda mbangu, kokima sima ya ba miracle. Ya basali ya Nzambe mais tozomona na ba papa et puis na ba soda stratégie ni nozo sala vraiment pour bazala convaincu bongo soda penza ye na moni soda azo adorer na miunduki na loketo na ye vraiment soda tindi parce que papa wana moni atinda kinzembo wana azwaki musala kakawa omoni na armée il faut zala na détachement pour se retrouver soki babengi oki ozali dipo basoda mingi balelaka pe badétache bango tosambelela ye azwi détachement aza rapproché ya mokonzi moko munene na mboka oyo nakoki koloba kombo ya mokonzi wana te parce que télévision ezali kointerdire ngai pe ezali mosala ya ezosenga discrétion papa wana asombaka tole moko baoyo balandaka télévision bayebi asomba mwasi na ye nde asombaka tole moko après 4 jours bake kuluka ye bapesi ye musala ya munene
musala ya munene tala kaka ozali ko sécuriser mukonzi munene na ville na mboka ya mukonzi ya mboka azali mukonzi munene donc ezali musala ya munene donc soda wana ndenge moni azobina ezali loboko ya nzambe parce que otali aza papa moko ya tembe soda moko ya tembe me azobina na tongo na tuniye lelo bineli nzambe mingi na veya lobi na kosala lisusu nini parce que nazalaki na musala te nzambe yawa pesinga musala lelo oyo bana bazotanga lelo naza na nzala na ndako te yango wana namona ina binela ye nalongola nano mapeka wana ya koloba naza mokonzi na armée donc stratégie ya koloba papa basoda batu nyonso toute catégorie bazoya ya liboso d'abord mama ezali nzambe eza ngai te parce que na ville oyo ezali na basali ya nzambe ya minene bateyaka koleka ngai ozomona bazosala makambo mpe ya minene koleka ngai mais komona muntu wa ye osambeleli amoni bikamwa nde confiance bapesaka nga parce que ba miracle oyo tozoka komona awa eza ba miracle arrangé te parce que lelo oyo na ville ya Kinshasa nani ayebi yango te ke ba miracle belé kuna na Kinshasa ezali ba miracle ya arrangement zomon ba pesi moi 3000 francs muntu atelemi a témoigner makambo ya lukuta ba pesi parce que babandaki ko pesa bango nanu ba $5 nikolo bazo pesa bango ata 1000 francs muntu atelemi a témoigner ya lukuta nde biloko wana ekimisaki nga na vanda meme kuna na ville na basite na lobi na ke ngomba nakangi église ya yolo na rompo ezo place église laki nene bamituka ezotonda bapatron bazokota ozomona na kilte moko boye bozobuzwa mabonza ebele mais awa lelo oyo tozokoka meme kozwa nani mbongo ya nani ya main d'œuvre te parce que tout se basé te sur mbongo tout se basé kaka ke yo za na don ya libéralité okanisa biso parce que mai oyo kokota awa ezali étoile na yo kopambwama ezali étoile na yo kofungwama moi je crois mon Dieu que kaka ndenge nzamba apesi yo olanda émission oyo main d'œuvre oyo papa madame ma sœur ezaloleki na bambonge ozali trahi lokola Joseph azalaki trahi suka batu bakendaki kofukamela ye baoyo batrahiraki ye lelo oyo nazoteya yo ke ngomba oyo iya di sérieux oyebi eloko na boyaka dans ma vie madame naza papa ya bana naza na mwasi naza na bana bazotanga bana basi bakoli ndenge omoni ngai ya liboso kuta si asilisi na classe awa na ISTEM na boya na vi na ngai bafinga bana na ngai ke papa na bino aza escroc akosaki batu abotolaki batu biloko na nzela ya tango muntu aye opesa boye obonza lopango obonza television na yo obonza congélateur na boya biloko wana parce que je prépare aussi l'avenir ya honneur ya bana nanga yango wana ata eza matembele zangi mungwa na vanda kanalie naza na kinya na yebike naza na nzambe vraiment donc ozotinda mbongo na yo na musala ya solo ya koloba batimbola main d'œuvre zambe oyo tovandeli na zamba oyo mama tala ituluku ya bato ndenge batondi kuna samai ayokilaki mama mususu mawa mama wana nzambe asaleli epe ya biki mama wana aumeli atambolaka te aye awa après 3 jours azosokola te abundi akiti kuna na source eza musika akei kuna asokoli azongi na lobi seigneur nzambe akoki kosunga ata muntu moko te tokotisa mai message vraiment ezoleka bandeko balandi partout bozolanda oyo ezalaki ya pasi ya motu ezalaki batiyo deja esombami nzambe asimbaki mutu moko kaka ndenge tozoleka na émission boye mutu wana alobi ngai nazota mai na ngomba ntango bato bakosukola mai na ngomba nzambe akanisa ngai akanisa musala akanisa famille nzambe amona ngai mpo na mai wana na ngomba siko ezozanga main d'œuvre yo koki kofuta main d'œuvre wana te mpo mai vraiment efongwama parce que main d'œuvre wana eza kaka mpo bafongola nzela batia batiyo bafunda yango mpo toza vraiment na zamba na ngomba il faut euta na ville kuna na nzela munene ekomati ozolanda ovandi
ozoyoka ndenge papa azolela nzambe azomona yo ayebi ke oza pe na mbongo apesa motema kosunga ndeko benga na numéro za liboso ya télévision osola na mosala nzambe o contribuer ata na moke oyo za nango nzambe akopambola yo tozongi susu na régie tolanda lisusu ba témoignage ya 10 jours kaka ndenge nini batu babiki vraiment awa nango ba parce que batu bazalaki vraiment na esengo na veillé donc batu bazo adorer batu bazo témoigner balobi nzamba sali en tout cas Yannick Tuyaba tozonga nanu moke nanu na témoignage et puis on se retrouve juste après. Sikoyo papa demi au docteur mon pas d'aller pour l'ambulance à la carte alors dina notre côté notre traitement oyo to qui chance mais ça te façon à l'issue kuna ko ba azonga échographie pour azi choc na carte de voter na ba fungula ngoni aïe ba opérer les sous zambe sikoyo papa lobi ngana lobi na kuzonga l'issue ngana kuzonga l'issue ngalema wana na kuzonga l'issue kuna kisi kaka nalala na kisi wana docteur wana kuma na zwa yango champagne zalaki do nalala na kisi nalamukaka na kisi mukongone bakotanga eloko na kati douleur na pota soki pota wana ekomosanga pasi nazoka ko moto na lokolo na ngai ya gauche lokolo ya gauche ezobima moto ezosala moto bongo ekita ntina makolo do nalalaka pie na tomwa ete butu lokola moi nakomela meme ekisi ya douleur ata 10 kaka mpona zwa kimia ezala te siko ntango ezala nini ntango programme ya 10 jours naesi papa 10 jours oyo ifona kimia tozosala programme to ya bongo mwana koyi maladi nyonso diable kaka mponga na ya te nabi te ata mwana koyi maladi ngai nazokoma kaka kuna mwana azokoma bien na butu na lali na loti mama moko atundinga fer na maboko na moto tongo etana pe maboko yango ezinde esali mpe moto yango sia olotaki batungi yo fer yango mpe olamuki loboko ya kotumba moto ya fer ezala bato bandibaka teke kindoki ezali bitumba ya kindoki ezali si yango oyo moto aloti ndoto basikisie na fer alamuka poso ya kozika na fer tala sorcellerie nde tokoya kaka ndenge tokomi kaka na butu wana oyo biso tokoma na ndako nalala na ngai te mais kaka na butu wana oyo biso tokoma awa eloko ya liboso bakisi na ngai kutu na ya nango eza na saki namela yaki depuis na ya awa nameli suki te lelo kaka ndenge nakomaki ale jour wana tosoli na prophète mokongo esili na ndenge esala neti eza na tofina na kati nakoki ngumba mabote nakobouge te mokongo na oka le jour wana lobi nango mokongo na esili lobi nango wana ndenge tobandi kocontinue kaka prière moto wana oyo esala ngai ebimanga no douleur no na pota fete pota oyo ezalaki ya kovimba wana ekiti kovimba ekiti kovimba ekiti alleluya batali ekiti te mokongo esili kasi moto wana ebande kosala nga wana moto wana esili alebimisi nga siko pota na likolo kaka awa kuna ete kobimela ebimisi pota yo kasa douleur wana ntango esili nyonso bongo après na nini lokwa moto wana etumbaki nga awa nakomi koyoka siko moto douleur maladi nga nayelaki yango mosusu ya libumu banini tu esili ezongi awa kote lokwa moto bazikisa nga awa nakomi oyoka siko moto ebima nga awa nde kaka bapriere si lelo lobino na butu kaka ntango tozosala paster ntango tofai tosali priere sikoyo paster na butu wana ntango naokoresu kotema kofa te parce que naoyoka douleur makasi siko ntango tofani si paster abandi no priere te azoloba zonga abite nzambe na bandi oloba kaka motema abi nzambe paster kaka priere te kaka ndenge ya fandi wana nzambe nayebi ke yo ndo fandi wana maloba oyo azobimisa nalingi ezala kisi nange nabika douleur oyo nyonso esila na santimba moko neti malili ekoti ndako te bando osanga lokwa moto ezobimanga na santimba moko mpe na bando okokofanda te me na fandi ti lelo douleur nyonso esili yango nayekumisi nzambe ya prophète ngoya azwa lokumu nyonso baza na baproblème lokola ka na ngai babitumba ya famille oyo baza nango lokola nga baya nzambe aza na ngomba oyo nzambe aza awa église alleluya ozokoka koloba te ozoba kaka ndenge wana nakumisi nzambe na ngai nazalaki na maladi esali déjà 2 ans donc na bando oyo kaka likolo ya tolo awa moto vraiment chaleur
na bando quand peut-être que estomac bando sala ngabongo na meli bakisi estomac na meli bakisi mais na sentir que motango esila kati kolomo boye nalala ka boye na moi nalobi nzambe yango moto oyo evandanga na tolo ezalaka nini etumisaka ngai navanda boye nasimba mopanzi ya libele boye mbuma nabeti nanga kawa nayebisi kutu grande sœur mosusu wana ke namoni mbuma ebiminga na libele alobi tomase kaka na huile d'olive esa eloko te eleki nango me namoni kaka mbuma ngo ezocontinue parce que mama aza na ndako aza docteur alobi non tika nayebisa mama nayebisi mama mbuma eza nanga na libele na bando olinga koyebisa te me namoni mbuma ezoya kaka te koya monene par rapport ndenge ezalaki mama alobi naza docteur mais oyo eza domaine na ngai te nakokomela yo kisi te parce que libele basala yango baje te kende na hôpital nake na hôpital tokutani na médecin aconsulte ngai atali ke eza mbuma ye mpe alobi kisi akokoma eza te atininga na échographie nake na échographie tokutani na docteur asalinga échographie place wana ezalaki mbuma wana ezalaki masse ezalaki prévu ke il faut baopérer mbuma wana babimisa yango bamema yango na campus na labo soki ekoki koforme susu malade mosusu te lokola cancer mais na expliquaka le même docteur oyo asala nga échographie mais par rapport ya moto oyo namonaka na likolo ya tolo na échographie omoni eloko te ayebisi nga namoni te oyo nga namoni eza kaka mbuma masi kaka le même jour ayebisi nga kota susu radio nakoti radio batali baversier eloko moko eza nango te me nasantaka kaka moto na likolo ya tolo si nakomi na ndako nayebisi mama ke balobi il faut baopere ngai mbuma oyo il faut ebima bamema ngo na labo bayeba soki eza masi mama ayebisi nga okokende na hôpital te kende nga mpa papa na ngomba oyebisa ye résultat oyo balobi nsima tokoyeba ndeni tokende na hôpital mais na hôpital ezalaki prévu ka le même jour oyo nakotaki échographie nazongaki tu na hôpital kuna bayebisi nga le jour suivant tokokoma lundi te kaka le dimanche mpona kende baopere nga parce que mbuma ekomaki déjà mwa monene nazalaki mpe na badoute mama yebisi nga kende kaka na ngomba nzambe osala nayebisi na ngomba eloko eza mbuma ekolongwa ndenge nini kende kaka na ngomba nzambe osala na banzoya na bapriere oyo tozalaki nango ya 10 jours esili lelo ka nde na bando ya chaque jour mbuma ezalaki monene mpe ka nde nazoya chaque jour nde mpe mbuma ezodimine nazomona te na chaleur ezalaki nanga na likolo tolo esili moto mpe esili me mbuma ezalaki monene ekomi kodimine chaque jour kado nde nazosuki lelo ezalaki épaisseur nde mosusu lobi ntango nakoya namoni edimine si lelo nauti osokola naopakola mafuta nalobi te tika na versie na place wana parce que ere moko nakoma kobeta ngo kara na kipara yango suti na versie place wana en tout cas mbuma eza lisusu te ekomi vraiment plat place balingai baopere oui place obangi baopere na libele oui mbuma wana ya mati nasimbi vraiment en tout cas ekomi plat mbuma eza lisusu te si naye awa na église si papa beni bato toleka na liboso bao baza malade en tout cas kimia ekotaki nango déjà na bando ozela soki église esili napesa témoignage pa papa parce que oleka nde liboso boye yango ebandaki kobangisa ngai mais no kimia déjà ekotaki kaka lelo ya lelo yango nakumisi nzambe ya papa ngoyi wa ngoyi asaleli ngai ya minene asale ngai makambo ya kokamwa na vie na nga oyo nayaki nabenga masusu deuxième opération na nzoto na nga eneutralize na nkombo na yesu masiya nzambe ya papa ngoyi apa Amen. Betela Yesu na maboko. Alléluia. Omoni malamu prière tozoloba ke jeudi oyo. Jeudi to bandi milulu ya makasi. Ba ennemi ya Joseph basambwaki. Batekaka Joseph ya Egypte na Egypte.
suka bakendaki kofukamela ye baoyo batekaki sante na yo nzambe asambwisa bango baoyo batekaki misala na yo nzambe asambwisa bango baoyo batekaki libala na yo nzambe asambwisa bango baoyo batekaki voyage na yo nzambe asambwisa bango tozokutana jeudi vendredi samedi dimanche ambia na bana hapo tutaomba hii jeudi mukajitano mumposho na mujuma tuko naanza asubuhi mjuze tunapumzika 15 hadi 17 tunapumzika mpaka tufike dimanche. Mungu atakutendea. Pokea uwezo ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bandeko balandi na ebike botali ba témoignage oyo bolobi ke oui maman Pierrette c'est vrai ozolo baya solo na bengi yo yaka na ngomba 4 jours ezo banda à partir ya jeudi yaka na ngomba osambela yaka na problème ozanango osambela ozana bitumba na musala ozana bitumba na libala ozana bitumba ozobota te ozana babingi ni faut ba opérer yo balobi nini ezana mutu moko asala coopération sans cicatrice aza awa na ngomba ye moko nzambe azokita azo opérer à travers musala na ye prophète Ngoyi Wangoyi. Prophète tozongi na question moko to na yo parce que tozokita tokomi okende na suka ya émission na biso question na biso ezaboye constant oyo ngai maman Pierrette na sali depuis nazoya na ngomba awa nazomona batu oyo bazoya kobika ozozwa tonte relimbisa muke parce que za na ba église to yebi biso nyonso na bandeko bazolanda na Kinshasa soki mutu aye na église balobaka il faut leka na cure d'âme avant délivrance basala ye cure d'âme baye ba état d'âme na ye baye bazanani mais awa na moni ba chef coutumier bazoya na ba cadre na bango ozoluka koyeba nanu te pouvoir nini aza nango yo bonde nanu pona problème aza nango epi ya biki na moni ba musulman na moni ba pasteur na moni batu ebele bazela bandenge ebele otoluka koyeba nanu te muto yo azanani ebandaki nde nini te soki aye na passe ya maladie obondeli ya biki soki aye na problème obondeli makambo wana mosusu ozolinga koyeba te eske pourquoi ozosala bongo po eza na basala nzambe toyebiki alingaka ifo nayeba nanu état d'âme nayeba source place ebandaki yo ozolinga koyeba place ebandaki te yo ozobondelaka na kombo na Yesu mai pete Mungu apete mutu mbala moko nom de Jésus oka kaka papa na komi bien na bakable na ya pouvoir wana ya bakutime ye wana bandiko kimambango nini. Merci beaucoup madame na yebike opposer question moko ya malamu makasi lokola chef coutumier wana oyo abiki avant aya abenga ngai alobi naza chef coutumier naza na 3 câbles parce que ba câble wana balataka wana ezaka ba pouvoir makila nde tambolaka kuna naza na 3 câbles sikoyo eloko moko nazoboya ezali soki na ye kuna olongola ngai banini ba câble parce que ezali ya famille ezali ya héritage familial na lingi na bika nazolanda yo mais souci nange eza na bika bon muntu yango tango aye tosambeli abiki azongi lobi abengi ngai alobi ba câble na ye na BBC yango alobi o ba câble yango na BBC yango na ba prière na lobi ngai na simbaki yango te problème akotaki na rayon ya Yesu ndake ko akendaki kobebisa ba câble wana ezanga ite mais eloko na sepela kayaka na ye akata lokolo te ayaka me ba câble za lisusu na pouvoir wana te pourquoi na boya kako solola kokota na bato ekir dam parce que zali na tango tozo sambela na wiko tinda sujet de prière et ya kokokana tena oyo to solola kina yo ezala lokola prophète kuna lobi ezali makambo to solola ki na evitaka biloko wana na lingina tanga verset moko madame s'il vous plaît depuis to bandaki na 1 Corinthiens chapitre 2 Bible lobi boye kaka na question lobi chapitre 2 verset 2 na bandana 1 pour moi frère lorsque je suis allé chez vous ce n'est pas avec une supériorité de langage ou de sagesse que je suis allé chez vous annoncer le témoignage de Dieu. Verset 2. Car je n'ai pas jugé bon de savoir autre chose parmi vous. Je n'ai pas jugé bon de savoir autre chose parmi vous, sinon Jésus-Christ et Jésus-Christ crucifié. Verset 3. Moi-même, j'étais auprès de vous dans un état de faiblesse, de crainte
et de grands tremblements. Ma parole et ma prédication ne reposaient pas sur les discours, mais sur une démonstration d'esprit et de puissance. Amen. Parole nangai ezalaka basée sur le discours, mais sur une démonstration d'esprit et de puissance. Donc, Kirdam d'abord, est-ce que naïvité l'émission parce que Kirdam mama nakata muke muntu auti musika par exemple muntu autaki matati zela mulai boye akoma awa olie abika obanda ko ibisa yina tuvela nano nde obika eza malamu te vraiment bandeko balanzi nayebi ke vraiment bosepeli toza ensemble tokomi vraiment moke na suka ya émission na biso tozongisi maloba epai ya papa opesa message moko mpona peuple de Dieu oyo bazolanda yo nzambe apambola yo message ezali kaka ke tokokisi bati yo yango oyo bokokisi yango bati yo oyo tolekaki nzambe apambola yo akanisa yo moke nyonso otindaki ekomaki mpe esali mosala totikali na likambo ya main d'œuvre mpona nzamba oyo ya ngomba oyo bana ya nzambe oyo bazoya na bamaladi bamela mai basokola à travers motoki na yo okotonga bamapango okopambwama okobota okobala okozwa salaire okopambwama donc toza na 4 jours 4 jours ezobanda jeudi oyo vendredi samedi dimanche yaka tokutana kozanga te numéro nangai 081 503 2293 nazongeli 081 503 2293 wana obengi prophète Ngoyi Wangoi ya mibale 080 89 68 389 080 89 68 384. Mungu huyu tunekaria kukupori. Mungu huyu alinitaka depuis âge 13 ans na 6 mois kukabongo. Mungu huyu alinifanya kuwa pasteur le plus jeune pasteur mu 37e communauté. Ule Mungu ule. Mungu huyu aliniambia sema tuache kukala kule kusipe. Ma distraction inapita. Wende kumulima, wende kupori. Mtu wote atakufuata kule. Ingawa ni kutelefona atapata miujiza, Mungu la kutendee. Akubariki, akuwezeshe, akushindie, akupatie furaha bari kuiba, akupatie amani katika jina la Yesu Kristo. Zambe na bumu Zambe manga Omanga moenge bene Katikala kaka na yo Zambe na ngai Ebi Zambe mosusu te Zalela ngao Ata bamboka ta mipepe